Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, talabiso wana toye, en tout cas na pokwa na lelo. En tout cas, bandeko boko akoka mwate na générique parce que lelo tozali na édition spéciale Congo bololo et pas en tout cas tozali koyamba solo pena en tout cas non koyamba mongo. C'est-à-dire que moko ya ya Équateur kuna tata bandeko na kombo ya Kumulonieng ya. En tout cas, yende tokoyamba ye en tout cas na édition spéciale Congo bololo. En tout cas, tomika kotuna mwa mituna bama tata bandeko parce que a sollicité tokuka kozwa na émission na Congo bololo po ameka kopesa version na ye en tout cas na lisanga na bango ya lamuka en tout cas na relation na bango solo pena en tout cas na ba homme politique mususu na kati ya mboka bama tata bandeko la ya Congo bololo. En tout cas lelo ezali ya solo pena en tout cas mukolo mwa mine ya mposo mukolo mwa zomi na mine ya sanza ya yambo mubu ya koto mibale na tukumi mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti mwambi elingi koloba ngonga motoba na miniti mwambi ya sima ya nzanga. Mama tata bandeko topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors, na yango, en tout cas, mama batata bandeko avant tout koka solo pena kobanda masolo mabiso solo pena na poko na lelo information to kopesa bino ezali ete équipe ya Bundu dia Mayala pe Bundu dia Congo en tout cas délégation monene ezali kokenda solo pena en tout cas na Songololo pona ete ba koka solo pena en tout cas kokenda ko enterrer nos frères et sœurs oyo solo pena en tout cas bakwea kikuna na maboko ya ba terroriste oyo bazali solo pena en tout cas kokamba mboka na biso bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc les éléments terroristes ya Hippolyte Kanambe pe ya monsieur Chilombo alias Félix donc babomaki baterrorizaki solo pena en tout cas bandeko na biso na Songololo kuna na Congo central c'est-à-dire na Congo dia Kati et pas en tout cas il y a eu vraiment plusieurs morts kuna na kati na Songololo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo na Congo dia Kati. Alors donc jusqu'à présent bama batata bandeko na biso na bazaki toujours na morgue banteraki bangote bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc yango wana délégation ya Bundu dia Congo pe Bundu dia Mayala ou ezali parti politico religieux bama batata bandeko bazali ko kita kuna solo pena en tout cas na kati ya Songololo pona ete bako kosala solo pena en tout cas cérémonie ya enterrement ya bandeko na biso oyo en tout cas bandai ko se défendre, bandai ko défendre la liberté, bandai ko défendre l'intégrité. En tout cas, il y a un mboka bama batata bandai ko défendre solo pena en tout cas la vérité. Alors donc les ennemis de la vérité, ils ont envoyé, n'est-ce pas, les éléments terroristes na bango lokola bon moment sano pour ne kokenda ko massacrer bango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà, les 30 donc il y a moi oyo délégation solo pena en tout cas ya Bundu dia Congo Bundu dia Mayala baza ko kita solo pena en tout cas na kati na Congo dia Kati c'est Congo central na kota bapaya donc Congo dia Kati en tout cas na le kota ya Kikongo ezali ni langue millénaire bama batata bandeko donc bandeko na biso vice-président secrétaire général ya Bundu dia Mayala et voilà bango tout na délégation donc ya ba ya équipe ya Bundu dia Congo Bundu dia Mayala baza ko kita kuna ba tata bandeko balanda Congo bololo. Donc voilà, information to ko pesa bino donc yango na bama batata bandeko balanda Congo bololo. Sans plus tarder, to ko kenda ko yamba solo pena ndeko na biso Kumulonienga na mona za ko benga déjà po to ko sa na kati na studio pona ete to ko banda solo pena manaka na biso ma
pokwa malela. Alors tokei solo pena en tout cas na direction Kinshasa et pa wapi tozali koyamba solo pena en tout cas ndeko na biso Kumulu Nyenga. Alors ye moko ako se présenter na baimboka mama tata bandeko balandi ya Congo bolo toyeba soki azali nani, peut-être ngai na koko prononcer kombo na ye mabe, mais ye moko ako se présenter azana kati na lingomba nini comme ça na tango na koka koyeba ndenge nini tokoki solo pena tuka kosala na ye manaka mapokola. En tout cas Kumulu Nyenga mbuta ndeko na biso est-ce que ozali koyoka biso parce que makelele eza na ngambo na yo, est-ce que ozali koyoka biso? Allô? Oui, allô? Est-ce que vous avez yoka biso? Naza koyoka yo, naza kotuna soki nde ozali koyoka ngai malamu. Matondo oyokani sikoyo malamu. Alors topesi nano yo losako, bambote, bayenge, kune pa yo ozali kuna na mboka mokonzi Kinshasa. Alors koyiko se présenter na baimboka, soki ozali nani, ozana groupement nini, bandeko bako solo penda koyeba moto nini oyo toyambi na pokwa na yo. Malo pesa melio. Matondo mingi na bandeko ya diaspora mobimba esika bozali parce que tolobaka diaspora ezali mutu, Kinshasa ezali tolo, ba province na biso ezali makolo. Yango na koleka lelo ko se présenter Kumulu Nyenga nazali cadre na parti politique Nouvelle Élan. Il y a Adolphe Muzito, ancien premier ministre honoraire, oyo azali mwana mboka na kati ya plateforme Lamuka, oyo bazali ko kampamana Martin Fayulu Madidi, oyo tobengi président eli, oyo alekaki na mboka kati na kimtema ya mabe ya bato baboya ki kopesa ye pouvoir na ye ba yibi yango nazali ko se présenter comme cadre ya Nouvelle Élan pe membre ya bureau ya coordination ya jeunesse. Voilà. Matondo mingi. Soko koyoko continuer. Voilà, makambo lelo ezali kaka na mituna ndenge oyo tunaki biso oyo ezali koloba par rapport na ba question politique de l'air. To kozela mituna na yo iboboso epai na yo et to kolobela makambo nyonso ezali koleka na mboka selo mituna na yo journaliste. Matondo mingi. Matondo mingi ndeko Kumulu Nyenga. Mais Kumulu Nyenga oyo peut-être tozana Kumulu Nyenga mususu na mokolo malelo kasi Kumulu Nyenga oyo toyebi ezali oyo azalaki na kati ya troisième voie. Est-ce que ozali susu na troisième voie te osolongwa kuna okomi na plateforme ya Muzito na monsieur Fayulu? Matondo mingi troisième voie ti lelo nazali membre ya troisième voie parce que troisième voie ezali parti politique ete ezali courant de pensée. Courant de pensée ezali esika baza conformé ba intellectuel scientifiquement, politiquement, même sur le plan spirituel, mais yango ezali na vocation politique ete mais ezali conformé congolais nyonso akoki koya na différents partis politiques na ye auti na akoki kouta na gouvernement, akoki kouta na opposition, akoki kouta na société civile. Mission ya troisième voie ezali ko former batu po bakoka koyeba ba droit na bango pe bakoka koyeba ba devoir na yango ya bango. Dans ce cas nazali ko confirmer que ti lelo nazali les membres monene na kati ya troisième voie mais nazali te na politique ya PNC na parti politique ya PNC comme parti politique. Mais nazali na Nouvelle Élan parti politique kuna ezali masolo ya politique. Troisième voie ezali masolo ya politique te. Pour ko confirmer opinion. Matondo mingi. Alors Kumulu Nyenga, donc monsieur Fayulu alias na kombo bapaya ndingo zali ko benga ye et puis na monsieur Muzito bango tu bazali na kati ya Lamuka. Alors, où sommes-nous avec Lamuka? Parce que na kati ya Lamuka okuti ba Bemba, okuti ba oyo ba Soriano, alias Katumbi. Alors, où sommes-nous avec Lamuka sikoyo? Matondo mingi ndeko journaliste ozali congolais, ozali diaspora, tant ozali na poto sikoyo na mboka ya Angleterre.
oyebi makambo nyonso ezali koleka na mboka na yo. Je crois que lelo tozali na deux leaders na lamuka oyo tozali kokumbama parce que je crois que ba 4 leaders ndenge bazalaki ezali na ba leader oyo basi bandimaki kokende deja na union sacrée boyebi parce que bato ebele bazali kosalela mboka te, bato ebele bazali koluka baposte, bato ebele bazali koluka bainteret partisana na bango. Mais soki totali na makambo ndenge ezali kokende na lamuka ezali toza koboya bato te, tozali kolinga bato bazala. Mais okoki kozala en même temps te ozali na opposition, en même temps ozali na pouvoir. C'est-à-dire que bandeko oyo bazali na biso to bazalaki na biso bango moko peuple akojuge bango parce que bamekana nokoloba bazali wapi parce que ezali biso te nde tokolobela bango bazali wapi to bazali wapi te. Mais comportement politique ya chaque acteur politique ejujaka ye na population na ye parce que ndeko Adolphe Muzito le visionnaire alobaki boye ye azali contre vision ya Mr. Chilombo azali ko partager vision moko na ye te parce azali komona ki akoéchouer. Ndeko pe Martin Fayulu le président élu azali kolakisa ke lolenge azali kokamba, lolenge azali kotambwisa makanisi na ye ezali ndenge moko na ndeko Chilombo te. Ça veut dire que soki ondimi kokende na union sacrée, soki okei kuna okoki kozala lisusu moto ya lamuka te esenga biso tobenga na yo te yo moko milongoli ozomona parce que déjà moto azoluka bapesa ye poste. Mais okomona tozali koloba tomesana koprophétiser mpe tomesana koloba boyike eloko esika bakei kuna okomona soki bakei esimbi te bakoluka na baza na label ya lamuka. Peuple congolais azali zoba te parce que soki okei koluka poste siko poste epesameli yo te okozonga lisusu na opposition tokozonga te. Opposition ngo ezali kaka mpona kokosa peuple après ezali totala opposition kaka mpona kose retrouver mpona poste toyebi te na mboka na biso. Voilà eloko toki koloba awa ezali ke na lolenge lamuka ezali kotambola malamu parce que coordonnateur ya lamuka Martin Fayulu azali kotambusa yango malamu pe tozali na ndeko Adolphe Muzito bazali kotambola yango malamu. Mais tozali kozela bandeko oyo bazali kokendaka na sima ya baposte politique totala pe esika bakokende parce que ezali biso te bato tokopesa point de vue ya bango mais chaque mutu na mutu azali na responsabilité politique na ye. Voilà. En tout cas matondo mingi kumulo nyenga mais na kati ya lamuka wana tomoni 2 personnes na kombo ya monsieur Bemba pe na oyo tobengi solo penza en tout cas Soriano obino ozobenga Katumbi bakei donc na et pas monsieur Chilombo pour na consultation et puis bon voilà pour na koluka ba poste d'ingolobi wana. Cela veut dire que lamuka ezali ya kukufa parce que des personnes batiki bino bakei sikoyo na ngambo ya monsieur Chilombo na consultation. Je crois que aux amis témoins, aux amis journalistes bien informés, je crois que la mouka est allée en forme koki koku faté parce que la mouka est à état d'esprit. Est allée opposition. Mboka moko ezanga ka opposition ezalité. Comme la FCC babangi kokweya na bango to babangi kozanga poste bakomi kokime pande ko Chilombo. Mais toyebi ke bango nyonso Chilombo akozala capable ya kopesa bango baposte yango ekozala combien? Bakotia 300 ministres na gouvernement ekoya ou bien 200 ministres. Toni kokende pa Chilombo wana ezali distraction de ko bopele bobala. La muka ekotikala kokufa te parce que tozali na bilombe mibale oyo bazali kokumba biso normalement et bato bakozala desi kuna bakoyeba ke bazonga na opposition ekozala trop tard parce que biso toyebi ke lamuka ezali opposition. Mais soki bino bokei epande ko Chilombo bosupporte ipanda na ye seke bomoni ke vision na bino na ye ebalani ezala bo bauti na FCC
ezala bayo tozali na bango moto nyonso ya kondima kokende na union sacré ça veut dire aza esu na vision ya lamuka te esenga biso toyebisa ye te ke azali to azali te maintenant problème tozali na yango awa ezali koyebisa yo kendeko dans 2 ans ou 3 ans totikali na yango ndeko Tshilombo soki a respecté principe ya dialogue te oyo tosengaki basala réforme institutionnelle na niveau nyonso soki asali yango te akokoka kokumba Congo te parce que aza incapable ya kosala mosala oyo toza kosenga parce que ti lelo président seni ayebani te ndeko bopele bobala mais totikali na 3 ans ya baélection Tshilombo akanisi ke toboyaki Kabila adépasse mandat Kabila azalaki quand même militaire mais biso tokomisaki ye civil Kabila na baélection ya 2016 alakisaki ke aza lisusu militaire te na baélection ya 2011 parce que mpo na congolais tomemaki ye na logique moko esengeli asala ndenge moko tokomema Tshilombo akodepanse 2023 sa baélection te ndenge azokanisa mais soki lelo tokokende na baélection sa kosala réforme il faut tosala lisusu ke koyiba non élection il faut ezala ke ndeko bopela aleki tobeteli ye mais mpo na koélection ndenge wana biso tokosenga te tozala na Tshilombo na gouvernement na ye mais tokoloba totia bato na biso na seni totia bato na biso na justice totia bato na biso moto na mutu azala représente tango bakoproclame baélection moto moko aboya résultat ya baélection te ekozala transparent mais kosala kotravaille na Tshilombo comme kopartage baposte kuna balongola biso Allô, Kumulo Nyenge, allô? Ah là là. Kumulo Nyenge a un problème et connexion, bah, tata bande ko balande à Congo bololo. Donc, connexion, na mboka mokonzi Kinshasa. Ezali na moi kokoso toujours ba tata bande ko balande à Congo bololo. Kumulo Nyenge a zui kokoso ba tata bande ko akwa ko zone la biso pona été toko kasoro pena tuka ko continuer ko tuna ye moi mituna parce que tozana moi ba préoccupation ebele pona ete ameka kopesa biso moi ba éclaircissement alors toza ko benga Kumulo Nyenge akwa ko zongela biso na kati ya studio akimate ba tata bande ko parce que awezali Congo bololo ba tata bande ko landa Congo bololo donc voilà auditeur auditrice ya Congo bololo tozali kozela Kumulo Nyenge azui vraiment kokoso bama tata bande kolanda Congo bololo donc to éviter bon voilà yona azali kobenga to kwa kozwaye Kumulo Nyenge est-ce que oza yoka biso allo yokani ouais ozana kokoso kuna nakanisi moi problème ya connexion ezali alors continuez s'il vous plaît ezali kaka mpona makambo ya connexion ndeko nazalaki koloba boye biso lamuka ekoki kokufa te parce tolobi tozali kosenga logique esalama na logique wana nde tokozala bareforme institutionnelle na tous les niveaux na baposte ya leta nyonso na bisika ya misala ya leta nyonso tozala représente mais ça partager gouvernement na ndeko Tshilombo olandi ngai ouais très bien mais Kumulo Nyenge ba préalable na bino nano ezali nini pona ete boko akozongisa mboka na raye préalable ezali nini ok préalable ezali tokolakisa yo boye ndeko bopele et omoni mutu ntango ozali kokota na poste politique to ndenge ozali kokota na présidence ndenge ndeko Tshilombo azwaki akutaki gouvernement mosusu ezalaki ntango akuti gouvernement nakoki kozonga na gouvernement ya ndeko Adolphe Musiki ntango akoti na temps na ye na Antoine Gizenga molimo na ezwa pema esika azali esika ezwa kimia esika azali ntango bakoti na gouvernement 2006 Adolphe Musiki comme premier ministre bakutaki budget de l'état ezalaki dans les 800 millions de dollars. Est-ce que ça kolanda ngai 565 maintenant basalaki précaution
ya kosala nyonso ya komatisa budget ya mboka. Me bakutaki mpe mboka ezalaki na nyongo. Tango bakuti mboka ezalaki na nyongo bazalaki na pouvoir ya kodefa mbongo te. Maintenant babalusaki mitu. Tango Adolphe Muzito abalusi mutu na ye pona kotala qu'est-ce qu'il faut abundaki de 800 millions à 3 milliards 500. Ozo comprendre hein? Amatisi budget tina 3 milliards 500. Akutaki ba soda ba policier mususu bazalaki na salaire ya $20. Amatisi bango tina $100 $150. Akutaki ba professeur de l'université $500 600 300 400. Amatisi bango na $2000. Est-ce que ça na ngandi ko pele 565. Akutaki ba député bazalaki na salaire ya muke. Amatisi ba député à l'époque ba $6500. Na chaque domaine nyonso mati nde sikoyo bakomi kotala comment bako procéder lisusu na budget ekoya na manda ekoya. Malheureusement Matata Ponyo ayekozwa pouvoir. Tango Matata Ponyo ayekozwa pouvoir, Matata Ponyo pe amatisaki budget de l'État 30% parce que de 3 500 oyo Adolphe Muzito atikaki yango Matata Ponyo akomisaki yango na 4 milliards, c'est-à-dire abakisi 500 millions. Ozolanda? C'est-à-dire Matata Ponyo akomisaki yango na 4 milliards, Adolphe Muzito atikaki yango na 3 500 auti na yango na combien na 800 millions. Maintenant sikoyo rétrocession provinciale ezalaki kosakama, ça veut dire quoi? Ba rétrocession ezali ba députés provinciaux lelo bazali kokende dans les 10 mois ou 11 mois bazofuta mase parce que mbongo wana il faut okata ya ba province ezonga. Maintenant ndeko Tshilombo tango aye alobi alie na gratuité de l'enseignement akokende de 4 milliards à même budget na 10 milliards ou 11 milliards. Lelo akokite azongisi budget esika Adolphe Muzito atikaki na 3 milliards 500 akwei alongoli lisusu ndambo Matata atikaki ezozolanda. Très bien. Dans ce cas, mboka ekozala te. Prévision ekozala lisusu te parce que ba préalable ekozala te parce que préalable ezalaka soki budget de l'État ezali komata na chaque mandat ya acteur politique. Vous allez comprendre. C'est-à-dire que soki ngana tiki na 3 milliards 500 oya ya komisi 7 milliards oya ya komisi na 10 milliards ale ba préalable ya mboka ekobanda komata parce que budget ezali komata après 5 ans nyonso. C'est-à-dire macroéconomique eza kokota mbongo pe coulage de recette ezali kosala te moyibi ezali te mbibenga ya leta ezali ya kotonda. Asemala ba animateur ya leta bako se retrouver. Mais ndeko Tshilombo tanga ye na gratuité de l'enseignement. Sikoyo moto azali kofutama na $2000 tango budget ezalaki na 4 milliards. Yo kitisi lisusu budget ezongi na 3 milliards 500 akozwa mbongo na ye ndenge azakozwa. Allô? Oui, toza koyoka yo muta Kumulo Nyenga. Ça veut dire que tanga ye na ba unité ya sika, nouvelle unité ya ba enseignant ya sika. Abakisi bango, akut ba enseignant ya liboso nano bazali kozwa mbongo te obakisi ba enseignant mususu. C'est-à-dire que ba enseignant wana soko lingo diviser salaire ya ba enseignant bazalaki liboso na oya sika bakokita kutu salaire na bango ekokita lisusu. Alingeko Tshilombo pona komona bongo azali ndenge ba secteur mususu atiki yango impérial salami mbongo esengela futa ba député na rétrocession azofuta bango lisusu te ba fonctionnaire de l'état mususu azofuta bango lisusu te akomi kopesa mbongo kaka na secteur ya enseignement. Na enseignement wana pe ayebi ke soka futi ba congolais nyonso mbongo yokoka te akomi otala domaine moko songolo pakala akomi kofuta yango moi ba impayement ezali na Congo mobimba lelo. Ale maintenant biso la muka soki tolingi toya préalable nini tokozala biso tokotala nani ba congolais bazali boni ba congolais baza kofuta mandeni nini après ozali kosala prééquation koyeba eloko na eloko otia na place nango o matisa budget po mutu na mutu a se retrouver. Après
mutu soki deja oza na makoki ya kodefa mbongo mais oza deja na aki mais lelo gouvernement ya Chilombo eza na valeur te ya kodefa meme bambongo libanda ya mboka parce que ye moko alobaki aye na anti-corruption mais ye moko azoluka ayiba badepute ya FCC après azoloba badepute bango moko nde bato bazali kotala mpona intérêt ya mboka ndeko tozali na législation moko élection eto esalami est-ce que bazwaka majorité parlementaire na katikati ya législation mais Chilombo azolobaki aye kolite contre la corruption mais ye moko déjà azali corrupteur ya liboso ya koyeba koyiba parce que ye moko azali kolakisa badepute moyibi gouvernement siko ye akosala badepute wana bakorespecte ye ndenge nini parce que depute awutaki na Kabila obengi ye aye na union sacrée opesi ye mbongo okorompre ye atiki parti politique na ye pa ye epa na yo mpo oyo ozwa majorité wapi anticorruption ayaki na yango bapréalable na biso na lamuka ezali kolakisa peuple ndenge mboka ezali kotambola mabe mpe conforme congolais azala na makoki ya koyeba buzoba ya chaque politicien nyonso ozomona bapréalable ezali kote ya congolais kolakisa ye boyebi ya politike na ye mpo akoka kofungwama na este ndeko Chilombo alakaki ke soki aleki président de la république akolongola état major général oyo ezali na Kinshasa akomema yango na Nord Kivu na Sud Kivu lelo bato bapigime babomi bango na zamba plus de 10 soki 15 baza koboma bato baza kokuba na Nord Kivu Sud Kivu chaque jour ndeko bapele wapi discours ya Chilombo alobaki ke akolongola état major ya Kinshasa ekoma na este bitumba esilta barwandais baza na mabele na biso chaque jour baugandais les mêmes baateko les mêmes mboka bafrontiere nyonso ezali sécurise te préalable nini kobongisa mboka soki bitumba ezali nani bafinansier ya monde oyo bayaka koya mpo bafinansier Congo est-ce que bakondima kokota na Congo an état Congo eza na guerre ekosimba te est-ce que naza kobima malamu ozobima très bien Kumulo Yenga. Ok. C'est-à-dire, ma préalable tozali kolakisa ke tant que guerre ezali na Congo, Congo ekokende liboso te. Tant que budget ezali komata te, Congo ekokende liboso te. Tant que Moïse ezali na ba leader politique, Congo ekokende liboso te. Moto azali na opposition aza na nzala azokoka kofanda te azela mandat ya baninga bazwaki pouvoir. Congo ekokende liboso te. Soki Chilombo azokonza 5 ans na ye mais batika ye soki akoéchoué soki akoganye aganye mais bandeko tozali na bango na opposition baza na nzala bazali na pasi mpo na baintérêt personnel na bango est-ce que bato wana bazali vraiment balider politique non moto aza kotala nde libumu na ye commerce na ye baavantage na ye soit bablokaki ye ke akoki kopostule ta ntango amoni ke soki nakopostule te nakende pa ndeko Chilombo asinyeli ngai awa mpo nga nazonga nazala éligible na 2023 est ce que wana aza politicien oyo kote oyo aotala nde baentreprise na ngai baentreprise na ngai ezonga bambongo na ngai na perdre ezonga est ce que aza na posa ya population mais ntango sikoyo bapesi ye poste te akozala nini akozonga na opposition yobi bobengi opposant faute mpe ezali ya diaspora congolaise faute ezali ya bakinois faute ezali ya baprovince parce que bacongolais balingi kozwa makambo serie te mboka ezali kotika ndeko bopele biso tofandi na Kinshasa toza kosouffrir tala ndeko Chilombo azali kokanga baekole azali kokanga bauniversité mpo na coronavirus mais atiki baeglise ezosala atiki bawenze ezali kosala baembouteillage ezali kosalama chaque jour mais ndeko Chilombo akangi kaka université na baekole parce que ayebi ke aza incapable ya kofuta baenseignant akokoka kofuta baenseignant te akomi kokanga baekole na bauniversité na nkombo ya coronavirus biloko wana ezali kolakisa bapréalable Congo ekokende liboso te yango bana lamuka tozali kotelema koyebisa matondo mingi Kumulo Nyenga matondo mingi Kumulo Nyenga motuna nano bino na lamuka yo za monganga
oza monganga oyebi soki moto aza na bokono il faut nano osala na diagnostic mais sikoyo ntango osali diagnostic sikoyo okoyeba kopesa moto traitement sikoyo diagnostic nini bino bosali na Congo po boyeba bokono oyo Congo eza nango lelo. Olobi diagnostic ni tozali kotala pona Congo ya lobi ebonga na lobi boy diagnostic nini bosali na Congo lelo po boyeba bokono oyo Congo azali nango po bokoka kopesa traitement approprié pona mboka ekoka solo penda en tout cas kozwa donc njoto bokolongono matondo mingi ndeko bopela bobala pona ngai nkumulo nyenga nazali kopesa yo diagnostic en tant que médecin triade pe na yebi procédure ya eloko tuni comme diagnostic en tant que médecin eloko nini tobengi diagnostic na Congo azali na tolobaka crise d'organisation et de culture politique na Congo tozali na ba leader politique te toza na ba homme d'état te tozali na ba politicien bato baza na posa ya libenga na bango etonda tozali na bato oyo ba visionnaire bazali kotala makambo te bato wana bazali muke mais peuple azali kopesa bango passe te peuple azali kopesa bango avantage te po bakoma au sommet de l'état. Na Congo toza na problème ya tribalisme na Congo toza na problème ya régionalisme ethnique biloko wana soki esili na Congo te tokoki kobonga te. Na Congo toza na problème ya niveau d'étude parce que sur le plan scientifique depuis 1960 bandeko bazali kokota na sommet de l'état baza incapable sur le plan scientifique pour na raisonner sur le Congo tant que bamindele baza koya kopesa biso pouvoir ewuti libanda balobi bocha mutu tel biso mona tokomi na makoki ya kopona leader te eloko wana nde bokono Congo aza na yango me bakonzi oyo bazali ya libanda ya mboka batalaka moto aza incapable oyo aza abuti akoki kosala eloko te andimie po anyokolaka peuple parce que bayebi ke soki totie nationaliste congolais po aza na bacapacité baniveau nyonso akorépondre sur na baexigence économique ya biso te asemala tokoperdre totia bato oyo bayebi eloko te tokosaka bango soki aza na ebonga toyebisa eke biso bato totiaki yo biloko wana nde eza kopermettre Congo edécoller te ndeko bopele. En tout cas il faut en politique oui matondo na cité oui ok alors oui nazolanda na politique il faut kozala na koyeba valeur ya baidée les idées comptent en politique. La science compte en politique. Ça veut dire, si vous n'avez pas la capacité scientifique, si vous n'avez pas les idées, en tout cas, vous n'allez pas changer le Congo ou pas. On ne peut pas développer le Congo ou le pays si vous n'êtes pas intelligent. Maintenant, moto ya azana niveau intellectuel les amouké. Comment expliquer aux autres ya ça biloko ya monate? Eza la ya 6e primaire to secondaire oza kosenga apesa biloko eleki na 2e licence ndeko bopele est-ce que akokoka tant que na Congo bazo considérer critère scientifique te po na ngai il faut balongola expérience professionnelle parce que bato batangi te bato baza na niveau te bazo batama na article to na loi ya expérience professionnelle oza kola ngai ouais. C'est-à-dire quoi? Bandeko musu akoza na parti na ye na parti ba komi ke o a dirigé parti au temps des années akoki kozala candidat député national akoki kozala candidat président de la République mais na niveau d'étude aza zéro mutu wana bozozela a développé Congo na aspect nini. Ouais, mais Kumulo Yenga Olimbisi Kumulo Yenga, moi motuna isusu na contexte wana kaka Kumulo Yenga. Yo lo wana ke no Congo eza na ba
ba homme d'état te ba homme politique te donc esengeli Congo etambola na ba nationaliste ndenge olobi wana mais bino bocreye plateforme babengi Lamuka na kati kuna tokuti bato lokola banani oyo Soriano oyo tobengi Katumbi ok na mobekoli konzi ya mboka ya Congo depuis lulabu ti lelo elobi ete po koka kokoma mokonzi ya mboka po obliger magistrature suprême esengeli ozala na papa no azala congolais et maman no azala congolaise. Alors tandis que soki totali Katumbi obo soutenaki po ete akoka kokoma président papa na azali moyuda mama na azali zambienne momoni te ke boza na contradiction mpo na ete mboka ekoka koevolue parce que bozozwa lisusu bapaya baya kokoma bakonzi na kati ya mboka. Matondo mingi ndeko bapela bobala. Si ce que tu dis est vrai, je suis tout à fait d'accord avec vous. Si je dis bien si ce que tu dis est vrai, makambo zali koloba soki ezali ya solo. Soki mutu azali congolais te et que a distraire biso alobi azali congolais. Mais yeki na mission na ye mususu. Mutu ana kosalela Congo te. Ozo komona. Naza d'accord na pas parce que ba critère oyo ezali ko développer mboka premièrement faut za la wana naza d'accord na yo. Parce que tango yebi ke mboka na yo mabele na yo okozala kotrahir yango te. Ozomona Musée Laurent Désiré Kabila asalaki na ba Rwandais asololi na ba Rwanda kambo ebele mais tango aye komona ke ba Rwandais basengi ye nde mabele qu'est-ce que Musée a dit mais alors en tout cas bolimbisi bamawa tata bande kolanda ya Congo bololo kumbulu nyenga za na problème ya connexion alors donc voilà tukwa kozela ye donc akoka solo benda kozonga alors okatana ki kumulo nyenga continuer. Oui nazali koloba boyeke soki makambo lobi na ndeko Katumbi ezali ya solo mais nazali ko apprécier yango parce que soki olobi ke eza bongo parce que nga naza na ba preuve te ya koloba soki azali congolais soki aza congolais te naza na ba preuve te mais kumulo nyenga bolimbisi kumulo nyenga bolimbisi yo za ko se prétendre ozali nationaliste et nationaliste doit nécessairement koyeba bato oyo bazali na tout autour na ye na kati ya politique. Comment yo koyi kotuna ngai ke soki makambo ezali ya solo yo yebi te Katumbi papa ne azali moyuda oyebi yango te mais sikoyo bosoutenir ye botie na plateforme po bosoutenir comme président na magie nini, c'est ça ma question. Exactement nauti koloba boye kasi nauti oloba ke ngai comme individu kumulo nyenga nazalaki na information wana te ya koyeba ke Katumbi azalaka congolais to aza congolais te nde yango nalobi boye soki oyo olobi eza ya solo mboka ekoki kobonga te parce que étranger akoki kobongisa mboka te parmi bacritère nazali koloba wana mpe ezali na kati nazali kondima maloba olobi parce que ezali te ke soki eza vision moko na ngai te olobi vérité na boya yango nazali koloba bacritère bapréalable eza ebele oyo diagnostic ya Congo ekoki kobima visible te ekoki kozala palpable te nauti kolakisa misato to minei kobakisa na oyo apesi ezali ndenge wana parce que omoni ndeko bapele bobala eloko ezosala na Congo ndenge nini identité ya bakongolais comme congolais eyebanaka lisusu te mais bakonzi nyonso bakotaka bafavorizaka toujours baétranger bakota na kati ya politike ya mboka soki étranger akoti na kati ya politike ya mboka esili mboka wana ekozala lisusu mboka te parce que étranger aza na vision na ye aye kotala nini voilà mpe biloko wana soki biso Lamuka tozwi bokonzi tokotya moto na place na ye. D'abord naza na émission moko oyo ekobanda koleka awa na Congo tokomi yango environnement politique de la RDC. Émission wana ezali kolandela chaque congolais pe koyeba congolais aza nini awuti wapi abandaki ndenge nini aza ekolo nini tanga azali kosala politique ya Congo pe kotala ba leader politique oyo ya Congo o basali bolamu pe kozwa ba makanisi na bango kotia yango na nation mpona Congo ekende liboso. L'identification à chaque congolais, chaque leader politique na chaque province na ye.
eloko wana ezali conception ya vision moko na mona kike il faut tosala yango mpona tokoka koyebaka nani azali nani asengeli asala nini. Naza d'accord na yo ndeko Bopele Bobala. Matondo mingi. D'accord, tout à fait d'accord. Matondo mingi Kumulo Nyenga. Alors Kumulo Nyenga outi kopesa ba précision wana. Mais ce que to kokana koyeba na ngambo ya bino ya lamuka. Est-ce que boza vraiment na makanisi ete mboka na biso le Congo ezali sous occupation? Matondo mingi ndeko Bopele Bobala, eloko wana ozali kotunanga na uti koloba awa ke ba Rwandais ba Congolais tozali kokufa chaque jour na ba rebelle Ougandais Rwandais bazali kokota na mabele na biso chaque jour ndeko Bopele Bobala. Eloko nini eleki lisusu wana ba étranger baza koya koboma bino na mabele na bino? Ezali mboka ezali kokambama mabe. Mboka ezali lisusu na mokonzi te, parce que même tango wana koli na mboka ndeko Bopele mo étranger aye na mboka na yo, mais il faut atonga parti ya mabele bopesa watonga ndaku pe bokola sezamba ya kokota pe bokola se ba limite na yango. Mais est-ce que lelo Congo toza na limite? Est-ce que lelo Congo toza na mokonzi yake Rwanda akwataki Uganda akwataki abimate to bakanga ye? Non, ba MONUSCO awa ba confirmaki ke ba rebelle bazali na mabele ya Congo semaine passée. Mais Kumulo Nyenga tozoloba nano likambo etali ba élément terroriste oyo bazoko kota na este kunate. Tozoloba na ba institution ya mboka. Est-ce que boyebi ke tozali sous occupation? Soko yebi tena pesa no exemple moko. Est-ce que Tambwe Mwamba alias Alexis le terroriste c'est un étranger? Oyebi yango oyo moto babengi Rubewa Tambwe Mwamba, je cite Tambwe Mwamba alias Alexis, c'est un Tutsi rwandais. Un moto babengi Rubewa, c'est un Tutsi rwandais. Nyarugabo, c'est un Tutsi rwandais. Francine Moyuma, c'est une Tutsi rwandaise. Tango Fort, c'est un Tutsi ougandais. Na ba généraux ba tondi na kate armée bazaba paya. Est-ce que bino na lamuka bozo ko mene komba wana ya kolongola nanu ba paya baza na kati ya mboka pour que mboka ezonga na maboko ya ba citoyens congolais ba moko pour que toke na maponami ya malamu? Quelle est votre position na sika wana? Mais ndeko Bopele Bobala, on peut dire la muka raison, non? Et tant qu'on va sortir des crises de réforme institutionnelle. Kasi na kati ya réforme institutionnelle ndio tozoloba nana akozala na seni Bopele aza mwana ya Équateur, toyebi mama na ye toyebi tata na ye afanda wana. Nana akozala na cour constitutionnelle, toyebi ke Kumulo Nyenga azali wana mwana ya Congo auti na boye ya libota boye afanda wana na chaque domaine. Kasi tango ndeko Chilombo bazali kolinga kosala te bazali complice na makambo wana, parce que biso tango tolo ba réforme institutionnelle kasi pona koyeba nani azali nani ndeko Bopele Bobala. C'est ça la muka, c'est ça esprit ya la muka. Il faut toyeba nani akokamba biso, est-ce que azali congolais to aza congolais te, est-ce que auti wapi abandaki politique wapi? C'est ça la réforme institutionnelle na niveau à tous les niveaux. Ozali koyoka ngai? Toza kolanda yo. C'est-à-dire que mboka selon tete totali na diversité, soki mboka ezali sous-occupé, elingi koloba na président de la République ina se pama na ba étranger. Parce que Allemagne à l'époque tango bazalaki sous occupation na ba pays mususu Allemagne bazalaki kokonza baninga pe ba mindinga bazalaki kokonza bango na état na bango yo ozali na Angleterre. Tala ordre ezalaki kopesa ma libanda ya pays mususu ezoya ko exécuter na pays na bino. C'est ça sous occupation. Mais le long de Chilombo azali congolais toyebi tata na ye toyebi mama na ye. Soki akomi kondima ba Rwandais ba Ougandais to bikolo mususu bapesa ordre bongo tina ye kozala congolais kozala wapi? Na sens ya sous occupation
toyebi que pour le moment congolais nazali na tête ya mboka mais problème ezali nde barwandais mosusu oyo bazali na bafo identité bakota de l'état wana sous occupation te mais yango biso tozali kosenga réforme na réforme nde tokolandela mutu ntango toyebi ke oyo aza rwandais ugandais o brazzaville o angolais akozala lisusu te c'est ça réforme toa kosenga mais comme mokonzi oyo azali kokamba Congo pour le moment azali congolais azali mwana mboka soki akomi kondima biloko wana tozala désolé wana sous occupation ezalaka nde meme mokonzi ya likolo wana ye moko mpe azali rwandais to ugandais to angolais ou brazzaville na ekipe na ye wana nde babengaka sous occupation mais soki na kati ya bainstitution baétranger bakoti wana Congo ezali sous occupé te soki nde baprouve ke Tshilombo azali rwandais ou bien baconfirme ke aza brazzaville ou bien baconfirme ke aza angolais à ce moment-là tokoloba Congo ezali sous-occupé mais tokoki koloba ndeke selon ndenge otangi ke bandeko mosusu wana bazali étranger c'est-à-dire bainfiltre biso tokobenga infiltration na baposte politique et administrative ya Congo à ce moment-là tokosala réforme institutionnelle po toyeba kolongola bainfiltre wana c'est ça idée ya lamuka ekende bo Congo na tous les niveaux to banani azali nani voilà matondo mingi kumolo wenga tozokenda na suka oui effectivement monsieur Fayulu na kombo ya Martin na kombo ya bapaya ya ba esclave alors jamais atikala ko combattre politique kanambe ou azali tout rwandais n'a jamais dénoncé, n'est-ce pas, cette occupation ya mboka na biso à la tête du pays na kombo ya Hippolyte Kanambe avec son phono Joseph Kabila. Il n'a jamais combattu ça. Alors donc tout le monde est sikani oyo monsieur Fayulu à combattre vraiment l'occupation terre d'ailleurs kutu azobenga nani oyo Hippolyte Kanambe ndeko Kabila. Na on dirait que comme on y a katana alors donc voilà donc voilà allô ouais na bana koloba boye monsieur Fayulu olobi na lobi monsieur Fayulu atikala jamais ko dénoncer l'occupation ya mboka na biso na Hippolyte Kanambe oyazali touti rwandais. Il n'a jamais combattu ça. D'ailleurs, Koutou, Abanako Benga est toujours Ndeko Kabila, un faux nom, et pourtant son nom ce n'est pas Kabila. Alors, tout cité dans l'Alikambo et Tali Sorop, en tout cas, Bokono Oyeza na kati ya Congo. Tout le monde a qui, mais c'est Tshilombo Kei na Congo Brazzaville, Congo d'Afwa, à qui Kokutanana, ces dictateurs de tous les temps qu'on appelle Sassou Nguesso. Alors, donc, Kuna et Parapi Basololi, Bazako préparé ko bongisa, pour n'être bakoka ko kotisa soro pena tuka vaccin kisi oyo bako tobolo bana somi ya mboka ya Congo. Alors quelle est la réaction ya lamuka na démarche wana oyo monsieur Tshilombo bazako sala pona kokena kozwa soro pena tuka poison oyo bakoya ko inoculer bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo, c'est-à-dire que nini vaccin wana. En deuxième chose, alors likambo etali soro pena en tout cas confinement. Toyebi très bien que na kati ya mboka wana bokono wana ezali te. Mais baza ko confiner bandeko na biso, baza ko nyokolo bango, tozo ko yokata réaction à la mukate. Oyo ko telema pona ko protéger bandeko na biso ko défendre bandeko na biso, mais batiki bango à la merci, n'est-ce pas? Ya ba vautour o baza na kati ya mboka. Donc ce qui fait que vous menez la même politique. Ça c'est deux. Trois pona ko suki ça yebisangai entre l'unitarisme na fédéralisme. Système nini ya malamu otogo tia na mboka na biso poto ko démarrer. Matondo mingi nakoloba boye pona bokono ndeko bopela bobala en tant que médecin triade je crois que nasina kenda na ministère ya recherche scientifique na présentant bango ba produit na ngai oyo ko éradiquer COVID-19 il va répondre ngate na secrétariat général ya ministère ya santé na tina déposant
Nasina Kenda, na présidence de la République, naza na réception na bangawa na ndako. Na yebisi bango bopezanga ata malade moko, ba produit naza na yango ya ba plante ekosilisa ba bokono wana, tile ba répondre ngate. Na makambo etali bokono tokoloba ke Congolais azali munguna ya moninga na ye Congolais. Parce que ba vaccin comment ba komemela biso vaccin, ba vaccin wana basali yango na ba produit chimique. Coronavirus ba fabriquer yango na ba produit chimique. Mais biso to na ba produit naturel. Ezali ko boma biloko wana. Est-ce que ba scientifique ya inikini, ba scientifique ya Congo mobimba, ba scientifique to ba traditionnel, to ba ndenge biso to zali médecin triade. Soki ndeko Chilomba azui intelligence congolais. Est-ce que c'est la biso to za vacciner? Et ça l'importance mon côté. D'ailleurs ngai kumulo nyenga ata malade yango yendenge ni na kozwa vaccin te nanga na libota na ngai. Ba Congolais yo bakozala na erreur ya kondima vaccin ekozala erreur na bango moko. Permettez le terme na benga buzoba. Ezali na sens ya kofinga terme ezali moto azangi boyebi. Biso to capacité nyoto ya éradiquer COVID-19 en RDC sans problème. Mais bakonzi baza kosala COP bazali kolukane mbongo pona kozwa mbongo ekota na nzela COVID-19 tokoloba eloko te parce que biso tozala pouvoir te. Mais tango bakomona badege eye bakozonga nsima biso tokoloba tokoannonce tosi tolobi tozali mpe koloba ke bavaccin wana eza poison retardé. D'ailleurs oyebi ndeko bopele nateyaka chaque jour ke bakisi ya mundele eza poison retardé. Nalobaka yango chaque jour eza baproduit chimique et synthétique. Nasengaka mpe débat contradictoire na bamédecin moderne awa na Kinshasa moko aleka koya kosala nanga débat azali te. Mpona kuna nakopesa yo foti te ezali bongo. Mais na makambo etali ordre fédéral ou toloba question nauti koloba likambo etali d'abord confinement. Pourquoi Lamuka aza ko dénoncer confinement ya bandeko na biso ndenge bazo parce que bazan eloko te bapesi bango misala te eloko monde ba confiner bango. Et après oui. Système unitarisme na fédéralisme. Oui, na uti koyebisa yo boye na makambo etali confinement na uti kolakisa ke ndeko Chilombo azali kokanga ba école auti kokanga ba université. Mais ba wenza tiki ezosala babisi bato bazokota 5 na ba 4 na ba bato bazali kosala embouteillage bana ntongo koke kolongwa chango tina ville bato bakangami soki ezalaki mpona coronavirus mpona nini aza kokanga bato wana plus de 100 personnes baza kotambola na marche chaque jour awa na Kinshasa moto akocontredire ngai azali te. Ndeko Chilombo ntango aza kokanga baekole na université ezali kaka aza incapable ya kofuta baenseignant. Nautaki deja koloba ke ezali na tina te ndeko. Nauti koloba Lamuka mpe tozali koloba mais ezali bokono ezali eye na mokili mobimba. Biso tokozala président soki balobi tozala président tokoboya te soki ya solo corona ezali na lolenge bango bazali koloba parce que na première vague namonaki quand même bato bakufaki oyo nayebani na bango. Mais na deuxième vague oyo naza na information moko te mpe namoni nano breve moko te na koloba yango te ke ezali to ezali te. Parce que la fois passée ntango ozwaki ngai nayebisaki oke nasi namoni bato bakufi na corona na première vague. Mais deuxième vague oyo naza na breve ata moko te. Mais soki ezali tokose protéger. Mais ndenge nini boza kotika bakote mosusu bato bazali kotonda baza kokangama na bawenze ozoyo otala kaka na université place wana nde naza koloba ke eza nazokoka kofuta baenseignant te. Makambo ya unitarisme to fédéralisme chaque pays adoptaka système politique na ye. Oza kolanda ngai chaque pays azali koadopte système politique ya kotravaille na yango. Mais ba système wana ezali kosala epai na biso malamu te parce que ezali critique na biso te. Esengeli biso bana mboka wana nazopesa position na ngai kumulo nyenga comme individu comme scientifique. C'est-à-dire démocratie par exemple ezali faux pouvoir. Tolobaka démocratie c'est la méthode d'implantation du pouvoir politique.
ezali moyen mutu nyonso akoleka po azwa poste akoloba au nom du peuple congolais. Mais peuple nene atindi ye. Parce que chaque peuple, chaque Congolais a un parti politique na ye. Mais ba politicien nyonso ya Congo soki alingi aloba na kombo ya peuple oyo wapi. La démocratie d'abord la piège au mindele batiaki biso po tobonga te. Maintenant biso moko il faut créer système politique ya mosusu oyo tokosala système électoral na biso moko oyo ekopermettre biso tokoka korésoudre bamakambo na biso. Mais tant que les scientifiques congolais balingi kokota na logique wana te bazali malanda ngulu ya kolandaka o démocratie o socialisme o libéral toko bonga te ne ko bopele eza parmi ba préalable tant na bagi crise d'homme d'organisation et d'écriture politique c'est ça loko toza ko kangama na biloko wana et sika na zaki formation na troisième voie tozali koloba Congo a un problème d'homme d'organisation et d'écriture politique. Wana ezali slogan ya troisième voie ya chaque jour. Et si quand na yebisa que nazali formé kuna parce que kuna ezali parti politique était eza réflexion scientifique, spirituelle, même religieuse, c'est-à-dire que kuna baza kolakisa mutu ndenge azali konyokwama koma do kolongola mboka na na likama autani DPS autani union sacrée autani FCC ou bien dans la nouvelle là, au Covid, quand on est la formation, na côté de Fumutoto na troisième voie na ye, au lieu pour appliquer na partie na yo, ils ont des problèmes. Pour nous, et si kabaza kolakisanga ike, qu'on a un problème d'homme, d'organisation et d'écriture politique. Attends, on a une crise d'homme et de kobopele. Kasi bato ba di correspondre te. Bato baza na culture politique te descendance boko qu'on a vu sur le plan politique boza na yango te ndeko bapele boke ko photocopier ya ba allemand boke ko ya ba français siko boko za lokola ba français ndeko bapele eza ndene yo baka makambo ya ndeko mfumukimbango ya lingomba kongola lingi ko sambela kaka bokoko ya Yesu to Mahomet to Buddha alingi ba koko na Yesu te mukoni yako bongo. C'est ça le problème. Les politiques, le monde a compris sa bicho, et ça fait politique, il faut raisonner autrement. Tout ça, le système politique, qui est mon sous, tu as adopté un point négatif et positif, il y a mon délai. Et le négatif, il y a qui sont comme un piège. Nazali ko bimama comme. Aujourd'hui, Makitoko, mais comme l'onyenga, il y a aussi exemple, wana, ya bafumutoto. Aujourd'hui, que kuna na troisième voie, baza conseiller, donc ba nationaliste. Mais tout le monde fumutoto ke okota na FCC ou ezali plateforme ya ba paya. Allo kumulo nyenga. Bodimbisi ba ma tata bande kolanda Congo bololo donc toujours cité na fin il y a émission na biso. Alors donc kumulo nyenga zana problème il y a connexion. Alors kumulo nyenga na bande koloba boy. Yo uti ko pesa exemple ya fumutoto. Autre on peut ces exemples à Fumutoto que non à Sali troisième voie et pas pour ça pour former bah nationaliste mais tout le monde les mêmes Fumutoto yo le big baza pour former bah nationaliste na troisième voie à que ko kota na FCC ou ezali groupe ya ba bandi ya ba étranger ou baza ko baby samboka donc c'est une contradiction na makambo po za ko ba moko de ko kumolo nyengia. Matondo mingi, je crois que les noms nazali porte-parole ya ndeko Fumutoto te, il est moko akoki ko répondre na place wana mais pour votre information Fumutoto azali sous na SPC te. Mais azalaki déjà azalaki déjà na 4 il était déjà un traître. Azalaki déjà na 4 il était déjà un traître. C'est un traître déjà. Donc logiquement ce n'est pas un politicien azali teinté donc na esprit patriotique et nationaliste. Alors pour terminer au pesingai donc réponse ité na système politique na lobby toza na unitarisme ça a duré longtemps. Est-ce que toko demeurer toujours na unitarisme ou bien sengeli tokota siko na voie ya fédéralisme? Na uti ko répondre yo boye. Na système unitariste, na système fédéral,
na ba système ya démocratie to dictature na bango bamemele biso eza piège oyo ekorépondre na Afrique te ndenge ezorépondre na bapays développé. Mpona nini bango baza na esprit, baza na lettre et l'esprit nango, baza na lolenge ya molimo ya mukanda wana. Biso sikoyo tozali na mukanda me tozali molimo ya mukanda. Est-ce que oza kolanda ngai? Ouais, 5 c'est 5. Allô? Ouais, omoni ntango baza ya constitution de la république eza mukanda mais eza na molimo na yango ezali kokumba. Mais soki otali kaka mukanda pamba oyebi kotraduire molimo ya constitution te, okobanda koviole constitution chaque jour ndenge ndeko Kabila azali koviole mpe ndeko Tshilombo azali koviole. Oza komona parce que ezali oza na esprit ya lettre te, oza komona lettre mais esprit na yango ozali koyeba te. Allez, unitarisme to fédéralisme ezali ndenge wana esengeli to modifier basystème politique étrangère to adopter système nationalisme na biso moko mpe kozwa ndambo ya bango ya malamu kosangisa wana nde tokozala na bosomi mpo na Congo. C'est ça diagnostic en tant que médecin triade mpe politicien nazali kopesa. En tout cas, bongo sikoyo Kumulo Nyenga mpona kosukisa. Monsieur Fayulu alias Martin ye azali na direction nini ya système politique na kati ya Lamuka? Olobi ndeko Fayulu azali nani? Azali na kati ya système politique nini na Congo pona Lamuka? Non, Lamuka ezali vision ya Fayulu moko te. Lamuka ezali balider basanganaki pona kokende kokuta solution pona mboka na biso. Moyen nyonso bakomona possible ezala unitarisme ezala fédéralisme pona balibere Congo bakoaplike yango. Me ngai comme individu Kumulo Nyenga nde nazali kopropose ke tolongwa na système politique étrangère. Mais oyebi ke na Congo tozalaka basocialiste na balibéraux. Oza comprendre tozalaka baparti libéral ou baparti socialiste. Lokola parti na ngai esika nazali Nouvel Élan epa ndeko Adolphe Muzito ezali parti socialiste. Oza komona. Mais ntango nazali na parti socialiste nazali kondima mibeko to kotambwisama ya parti. Mais epa ndeko Adolphe Muzito azali kondima ba débat. Soko omemeli ye ide oyo omemi amoni ke eza malamu akondima yango mpe achange masolo yango naza kosenga na bakonzi nyonso ya politike bakoka koadopte débat na politike ide mayele ya classe ezala na place nde tokozala développement. Matondo mingi Kumulo Nyenga tokomi na suka ya manaka mabiso na pokwa na lelo. Alors donc un mot de la fin pona ete tokoka clôturer. En tout cas matondo mingi. Matondo mingi nazali koloba na ba diaspora congolaise bazwa vraiment responsabilité politique na bango en main parce que ba fournir biso ba information na ba capacité mususu oyo biso batuto ko bunda sur le terrain toza na yango te. Esengeli bino bosala mosala na bino comme mutu ya mboka. Pe nazali kosenga ba chinois nyonso batelema lokola mobali moko pona kosala bosomi ya mboka ya Congo pe ba province na biso ekoka kotelema. Me kasi na koloba boyeke na ngonga oyo tokondima lisusu te tosi tokota na cycle électoral oyo esengeli ka après 5 ans nyonso ba élection ezala soki bandeko ya Tshilombo bazali kolanda ngai bandeko ya Kabila bazali kolanda ngai basala distraction te na makambo na bango babongisa ba élection na délai constitutionnel pe tokende na réforme institutionnelle à tous les niveaux tokobimisa Congo na paso tozana yango. Voilà. Matondo mingi Kumulo Nyenga na ndenge ozalaki na biso solo pena tuka na pokwa lelo na kati na Congo Bololo. Donc voilà, bama batata bande kolanda Congo Bololo tokomi na suka ya manaka mabiso mapoko malelo. Donc voilà, oyo aza toujours na posa koleka na Congo Bololo. Donc abengi biso
akoleka okofuta na opata te okofuta na eloko moko te essentiel tout simplement opesa point de vue na yo bandeko bakoka koyoka yo alors donc mpona kodéfendre donc mabele ya bakoko na biso. Donc voilà, tokomi na suka, alors que le Seigneur à Congo nous bénisse tous et bénisse en tout cas le géniteur, n'est-ce pas, ya inyo de Timanti Tobengi, néanmoins dans Semi et la République fédérale du Congo biso toza ko prôner matondo mingi na bino banso tokuta na bino mbalasi matondo makanda mavambuso mavutuka yonzama osawenina ninga masina makikulu kongoja bakongoja vutuka kongo uluzololwa batata bampungu tulendo makanda mavambuso mavutuka yonzama osawenina ninga masina makikulu kongoja bakongoja vutuka kongo afelikaja Africa ya mbali na tumbo Africa ya mbali ya mbali zina mene tumbo Africa ya mbali Africa ya mbali na tumbo Africa ya mbali zina mene tumbo Kesi ambaya mbita ketilwa na kukongo Kipanda kya Kongo ye kivuka kya Ntimanti Kesi ambaya mbita ketilwa na kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Kesi ambaya mbita ketilwa na kukongo Kipanda kya Kongo ye kivuka kya Ntimanti Kesi ambaya mbita ketilwa na kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya Zakuza kuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata bakungu tuleno Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kya Ntimanti Zakuza kuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata bakungu tuleno Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kya Ntimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Afrika ya mbali Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuva muzambi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya Ntimanti Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuva muzambi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya Ntimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo